C'est bien moi, Yesu Banimateur Éclipse Solaire Mososo, le roi des Fimbu. Balobi site eza kaka moko oyo ekomelaka baartiste ntina palin mpo bozwa information. Babi eza bongo www.info16.com. Bolanda site wana, bozala informé, bozala déçu te. De la part d'Éclipse Solaire Mososo, balobi www.info16.com. Tokos soko osakani fimu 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 chicote, www.info16.com fi. Esengo mingi ya koprésenter bino émission ya mokolo ya lelo. Bandeko balandi ya www.info16.com, mbote mpe merci ndenge bozali ebele ebele bozali kolanda émission na bino Congo ya lelo, oyo ezalaka d'habitude présenté par moi-même, Tadé de Liège, autrement appelé Papa Congo ya lelo. Bandeko balandi, lelo aza na esengo ya koyamba mpo na bino artiste moko ya Cultura Pays Vie na nkombo ya Eclipse Mososo. Bonjour Eclipse. Ouais, bonjour Tadé de Liège. Bonne santé? Ouais, santé pepele, par la grâce de ya grand pote Nkolo, tozaka malembe malembe. Ok, Eclipse, dans peu de temps bozobimisa album na bino Debout Africain. Pourquoi d'abord Debout Africain? Ouais, bon, eza na rectifier moke, eza single. Donc single parce que eza kaka générique moko po album ebima siko après yango. Album eza Bwa Mabe. Bwa Mabe nde eza, toza na studio, tosala yango, mais topréféré bimisa nano Debout Africain parce que omoni nde totobeta bafimbu wana ndenge lelo esali, ebinisi tous les cinq continents, eke partout partout, bato balandeli yango ti bato ya organisation de la jeunesse panafricaine, organisation panafricaine de la jeunesse balandeli yango, baorganisation so ya minene minene na bamindele, bato ebeleka balali. Bamoniki non, fimbu oyo juste elingi oloba nini? Bayoki sikoyo non, message nango, fimbu ezali synonyme ya correction. Donc eza eloko moko bezongisa na droiture, donc eza contre makambo nyonso mabe quoi. Yango esala sikoyo ke monsieur Google, kaka ndenge patron na ngai monsieur Google, ndenge Nzambe atindaki biloko na WhatsApp, atindela inspiration ya Debout Africain na nga mpe atake animateur na ye mpe Nzambe mpe atindeli nga cri na WhatsApp. Tosangisi yango, tokokisa mpe bato ya jeunesse panafricaine wana basepeli yango. Tokotela yango sikoyo studio mpo tofortifie baafricain, parce que biso toa bato mo tosala biloko ezala toujours na sens. Biso eza teke tozosala musique mpona todétruire masse, bien tobebisa mentalité ya bato. Donc toza wana mpo toéduquer masse mo tozoyesa, parce que basali eloko moko ya sika, babe yango agenda 2063 pour une Afrique que nous voulons tous comprendre. Yango sikoyo batie biso sikoyo tosala eloko, parce que bacomprendre orchestre oyo yembaka insanité te, oyo epesaka message. Yango moni toye sikoyo na Debout Africain, tobeta troisième version ya fimbu et puis na Debout Africain oyo toyembi na balangue ebele. Toyembi na français, anglais, espagnol, kiarabe, kibambara, totoyembi na presque balangue to elobama na Afrique. Ok, Eclipse, titre wana pamba Debout Africain, ozomona te ekoki mpe kopousser baafricain base révolter? Mais eza grave te. Eloko nyonso eyaka partir ya bongo ya tozwa indépendance mpona révolte, mais eza te totina basala révolte na ndenge mabe, eza na ndenge moko ya bien. Comment Afrique taka agenda 2063, donc mpo Afrique ekoma stable nde bapoto ezali nde basali baanalyse, eza ti 2063. Est ce omona normal? Emoni babe yango agenda 2063, ta sikoyo degré yango. Il est grand temps africain faut atelema, azala éveillé, parce que likambo Afrique etali biso, biso mono baafricain. Pourquoi kaka ezalaka mondele ke poto bien, po ozala bien faut ozala à l'étranger? Donc eza eloko toyebisa bango, faut kozala éveillé, bolamuka, tomizwa en charge quoi, po Afrique na biso ekeye liboso. Ezala te ke ovandi boye komo obuleka un jour afonaki emikili te, opase no vino mpe na Afrique oza na l'aise mamutu. Donc ngai ti eloko elekelanga fort, agenda 2063 wana. Donc biso ma Afrique lelo mpo bacomprendre neti na bapoto ti 2063. Sikoyo tala sikoyo na 2063 yango sikoyo poto yango eza ndeni. Yango tofortifie baafricain, il est grand temps ya kotelema, kozwa bachose en main ya na sens wana. Ok, Eclipse, sur le marché du disque, eza kaka eza single ya Koffi Olomide oyo ebimaki, eza ya sika, Nyatakanse. Est ce que Eclipse, tu penses que Debout Africain ekofrappe plus que même Nyatakanse, parce que yango wana eza single ya sika na kati ya marché? Te, biso nde eza boye, biso toza bato moko toza incomparable. Ti sikoyo nakutu mutu nakutu alongi na fimbu te. Totaka film depuis tobimisa ese ya 3 ans ti lelo, baalbum to ezobima nango, bagénérique, bato mosusu babeta basuccès ya Congo, comprendre, babino na Masina, na Njili, na Lemba, na Kasavu. Mais biso tobinisa tous les cinq continents. Nde tovandi na bo tosala émission boye na Asie, baétranger, bacongolais te, mais baétranger babina fimbo, baarabe babina partout dans le monde. Donc rien à voir kuna baoso nini na soki nini olipa soki nguba te. Donc fimbo depuis bimati, non, ezi non concurrent te. Bosiko Debout Africain, ah pardon, ko générique elala chez biso. Donc biso na mambo wana, donc kotiaka kutu te ko omoni bino te, to na concurrent te, comprendre. Na miti oyo yeso baanimateur, moto avandi ya donc na kosila ti mokolo Nzambe azala distrait. Donc bozela Debout Afrique taka na animateur natiki bosiko lingala, bopota na baninga nakili mosiko na français, na anglais. Boyoka animation na boyaki na français, na anglais, na ki arabe, parce que bocomprendre baje nzela nini tokoki tomema bino. Ça va, nalingi osalela bato nyonso balandaka www.info16.com plaisir, obetela moko mwa extrait kaka ya Debout Africain. Te, bon, omoni biso nde totravailla Cultura Pays Vie. Eloko soki na ebimi te, parce que tokomi déjà presque à la fin. Bomoni déjà baaffiche na baréseaux sociaux déjà. D'ici là bozwa yango, donc dans peu de temps bozwa yango. Eza na mikili pa mindele oyo totravaille na bango, basala mastering. Donc je suis vraiment désolé, bozela kaka ntango ebima comme ça, boyoka mpo na miti omona bokango ya te. Mwa extrait kasi ya Chicote Fimbo. Mwa toyera te te. Soko osakani fimbu, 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 chicote ya chicote, soko pati pati. Voilà, nayebi ke boyebi déjà fimbu déjà ebinisa nde mokili ba MHD kutu bazo interpréter yango déjà na baconcert na bango, bastar ya minene. Bongo donc elasaki eza eloko moko boye, mokili eyebi yango. Nayebi ke nde eza boye mingi, olobi eza yango te. Bozelaka Debout Africain, bocomprendre baaffaire. Merci pour l'extrait wana. Je pense que extrait wana esali vraiment plaisir na Zoé Kiambi qui nous suit depuis France. Babi le Donald Trump congolais en France, Zoé Kiambi, vraiment azolanda biso. Extrait wana esepeli yo vraiment. Pourquoi pas aussi Noé Pacheco, babi Noé Pacheco depuis Paris azolanda biso. Extrait wana, extrait wana ya fimbu esepelisi mpe yo kotozali. Eclipse Monsoso, est-ce que tu penses un jour quitter aussi Félix Wazekwa? Bon, l'avenir appartient à Dieu. L'avenir appartient à Dieu. Pour le moment, nous avons un chef d'orchestre Cultura Pays Vie et puis animateur. Donc, simple à Tala. Mais osali plus de 10 ans quand même. Kopo bima pe te tracé chemin na yo ndenge tozomona ba lobeso, tozomona ba brigade, osali plus de 10 ans quand même. Et bon, aza bango, obi bien lobeso, brigade, mais nga ko na Eclipse Monsoso. Nga ko na lobeso te. Chacun a sa façon de vivre et puis chacun a sa manière de voir les choses, tu vois. Ye ntango abotamaki ya jour ngo nabotamaki te, mama kuta nango mpo alongwa yango nga te nakuta nango. Je suis encore là, bientôt malgré que na ya 17 ans ngo na Cultura Pays Vie, mais naza na wana na travailler. Je suis là en tant que chef d'orchestre puis animateur, nazobinisa mokili. Donc l'avenir appartient à Dieu. Mais 17 ans déjà au sein du groupe Cultura Pays Vie, Gesac atikelaki yo, alors azalaki wana, atikelaki yo, yo mpe lelo oyokani nini ezozanga na yo mpe otika mpe bamosusu mpe bayokana mpe quand même? Te, nga Gesac atikelanga te. Nga toza obwaka na Gesac, ye nde moto alongwaki, biso totika kocontinue. Donc tobetana ye baalbum ba e après tobwakanga na ye te. Eza te ke soutien ye abwaki ya ye, nga mpe nabwaki yanga o poto toke biso. Mais ye na bandeki kodominer na ntango wana quand même. Te, adominer na ndenge boyo ozoyoka mongongo nanga te. Makuke bakobanga monganganga iyo éclipse solaire asimba bakutika ye nzotama nzotama ye nzoto ye na ngai ti eloko osimba album wana, album wana tobwaka na ye ti. Mais cri ebinisa mokili yango nzota mama, comprend iyo wana mbukula ezwa babini yo na sentiment, comprend yango wana. Kosala makele trop be, kolobaloba trop yango te. Nde boulot, boulot nde eza elengi. Soki na biloko neti tata okende ye po tosali fo mutu na ye ya boyo babiloko na nga mpe na boyo biloko na ngai. Ibila nkoto, ibila nkoto, ibila, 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 ibila dani kamba yo, comprend bamai na nga tozosimba bafaire. Donc eza kaka ke laissons le temps au temps. Na miti oyo na Culture mpe na bwaka mpe nga moko te. Toza na baanimateur ebele. Ntango Majesaki balongwaki, tozali babercy bayaki, tobwaka na bango que demande le peuple, esalaki balongo na bango. Toyozwa susu bamisusu bakoya na nsima wana. Na minute oyo ba anti-rebelle baza na tobwaka na bango. Mais Bercy alonga parce que moneko étouffé quand même, bando ozwa temps ebele ya kos'exprimer na bagénérique plus quand même Bercy. Te, biso ezala bongo te. Biso Cultura Pays Vie ezali eloko ekota, eloko koleka mosala na yo eza te. Biso ezala te kokwanga na Eclipse boye, soki na aire bagénérique fo bakotelanga te. Wana ki chef d'orchestre tia no part to mokambo ki tia nde cri, bato babina kuna, ezala bongo. Donc eza mpe teke tolongolaki obe tozala étouffé te. Bato baoka daya na si bayo nakendaki na feta banasi. Et puis le seul orchestre oyo comme ça star yango wana oyo emema ye mpe poto, ebetisaki grand salle Olympia, Cultura Pays Vie. Et puis première cas na vie akotama en tant que artiste asoma mpe na Cultura Pays Vie. Donc oyo eza base na ye. Donc yango ifa yebaka so azoleka batele, ifa yebaka ke oyo mpasi façon na ye mosusu. Mais alobaka bongo te quand même. Bon, etali kaka ye moko. Mosusu moto afungola motema, ayamba ye, akota agouve nga kaka na yo, nga soti nga marto te, petit ya to travail mpe nazwi parmi baanimateur bazalaki ebele wana, mais na préféré kozwa ye asala badio na ngai na kati ya disque. Oyoka bilondo tobetela tuta tuta ye tuta yoyo, biloko azala olanda na ngana mpo ebimisa ye. Bon, lelo so akomo boya nango, mais vérité baboya yango te parce que baarchive ezali. Donc eza etikala bode ya libela. Donc baanimateur basala bango ebele na kati ya Cultura Pays Vie. Nga jamais nakoki étouffe bato. Ntango par exemple babesi bana yamba bango anti-rebelle, toza na boka ndenge bino bovandi. Depuis Bercy akenda, moi te ke animateur mosusu azalaka ata part yo kaka moi te, oza koétouffe bango kaka ti siko. Étouffe motu nde na so na Cultura Pays Vie eza eloko ekota yo koluka mosano eza te, ya likambo ya bulo wapon nandi. Ntango babesi bakendaki wana, tozali toya baanimateur mosusu basango mokonzi abwaka babola ebonga na moto, moto ebonga na babola, abwaka ndeni, abwaka cri. Toza petit mosusu abwaka setelelelele ima nesekukele setelelele. Baza bango babwaka bozaka sosa eloko na bien okota na baza na bango ebele babwaka. Bamosusu mpe boyoka bango na bwa mabe malgré que Debout Africain eza makambo, eza makambo ya travail. Debout Africain eza bacri, la majorité bacri eza bacri oyo nga asali yango. Moni boyokanga mwa trop wana, mais nazwi anti-rebelle kotie place moko basali mpe mwa eloko na kati ya tobaki na ye. Ok, salutations spéciale na excellent Baingandu, Babi, excellent Baingandu qui nous suit depuis Paris, Bambota Troma Tozali. Et pourquoi pas aussi na Patrick Valencio, Patrick Valencio et sa femme Maman Liliane, Bambota trop, Bambota trop vraiment côté Bozali. Eclipse, parlons un peu de la politique. Pour fan na yo, asomba album Debout Africain, pour mboka ezana kimia. Pour ba fan ya Cultura Pays Vie, bakende ba concert, ba spectacle, faut na mboka ezana kimia. Na 2000, plutôt na décembre 2016, bata majorité na opposition basanganaki, basignaki accord moko boye ya 31 décembre. Mais jusqu'à présent, accord yango, mise en œuvre ya accord yango eza kosalama te. D'après yo Eclipse, nani aza kobloquer mise en œuvre ya accord ya, 30, ya le 31 décembre? Bon, omoni aza boye nanga no tozali na biso bacitoyen congolais, tozala naza ni bourgmestre ata ya Limete te, nakuta ata kutu. Loba etaki congolais. Kasi nazoloba te. Donc na arrivé na même pas kutu ata soki nano yango ni député bilo mwa bongo. Donc na nga na yo, ya makambo oyo totala na TV, oyo tozokaka matoi na biso, bato baodirige moko baya mikolo mpena, baresponsable mikolo batanga batika ebele kuta mosusu kolekanga. Donc kutu mpo na mpe ya niveau na bango te. Donc bayebi oyo baosala. Ngai ata lelo na bandi nango ganga na mikono na mibambi na se Congo ebonga jour ata na ba n'importe quoi. Donc soki bango bato bazodirige biso bazwi solution te, ezalaka kaka bongo. Donc nga koloba eloko na koloba kaka na tika mboka na biso na maboko ya Nzambe, grand prêtre Nkolo, parce que solution nayebi te. So tokopesa espoir epa nani? Il faut opesa kaka epa Nzambe, parce que c'est lui le créateur, ye moto apesa souffle de vie. Donc totiki nyonso maboko ya Nzambe, parce que Nzambe moto ayebi moyima nyonso oyo tomona na mokili oyo. Nzambe ayebi ntina ndenge esuka, ayebaki na Congo deya boye, ta mosusu na date boye ezala boye, na date boye ezala boye, eza boye. Bakomata na poto balinga so musique ebeta te un jour mpe ta mosusu ye na bango esalama ekoka na date boye. Nzambe ayebi makambo wana nyonso. Biso tona soka ba être humain, totala kaka na misu yana na bika na mokuse. Totiki nyonso maboko ya grand prêtre Nkolo, asunga Congo mpo biso nyonso tolingi Congo ekeye liboso. Yango tobi Debout Africain, agenda 2063 pour une Afrique que nous voulons tous. Au lieu de dire Congo, mais tu Afrique, parce que makambo oyo pe ba information mon ba pays de l'Afrique est souffrir. Donc mamuze be dans Afrique est passé ba temps mo difficile. Vous comprenez? Donc mamu belé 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 ça ça na kati wana oyo nti pe le parce que ça émission politique te. Yo toyebi kaka, bref, totiki nyonso na maboko ya Nzambe. Nzambe asunga biso, voilà. Donc baafricain batelema, bacongolais batelema, base révolter mpona mise en œuvre ya accord ya le 31 décembre. Eza oyo ezoloba. Te, mpona mise accord wana te, mpona Afrique ekende liboso, comprend. Omoni taka ndenge balobaka ke Afrique, bapays, biso bapays africain na États-Unis toza écart un siècle, eya normal te. Mais pourtant biso nyonso toza baêtre humain. Pourtant baÉtats-Unis na baesclave noir batonga yango. Loso etemi bongo yango, biso toyeka mpo tofortifie baafricain que nous sommes tous, ke tozwa conscience, prise de conscience na biso, toyebaki non te, Afrique ekotika kaka bote. Faut toavancer, faut tokóma mpe ke mwana mpe oti poto, aye vacance, aye notanga awa nde ezala basela kala. Voilà, na basens wana taka lelo bamboka monene na biso lelo na France efa kutu ya Basel équipe. To dollar emati. Donc biloko wana tuya moto osenga Nzambe asunga mpo makambo nyonso koma stable, toza calme. Ok, Eclipse Mososo, lelo awa collègue na yo Lobeso Pota atrace chemin na ye. Alingi juste olobaka mwa liloba moko mpona départ na ye, parce que apréféré asala nzela na ye moko. Vraiment aza a mobali ya nosouhaite kaka bacourage ebele, parce que aza deya ndeko, tosolane bien, a frère mpona tokopera, tosola so bien adehors mama musique, tomonana mpe tosola. Donc nayebisi kaka naojetele bafleur, puis courage kaka, c'est la vie, hein. Ya bien roi asa mponi tia nzela na mwa azonga so nsima ya te. Donc nayebi deya ke aza na studio et puis abandi mpe deja barépétition na ye. Babonne chance, Nzambe asunga ye, akeye liboso mpo tia abinisa da mokili, nayebi ke esimba. Mais est ce que soki abengi yo, peut-être otie mwa coup de pouce, est ce que okosunga ye mpe quand même? Bana baboya te, aza masa na boya, tobwakaki na bango bord ya malaria. Botala ete oyo tobeti malaria fimbu, oyo eloko tosalaki ya mala, tozali biso to balobeso banene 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 bagentamicine. Donc a frère so abenga na boya kutu na otiela ye voix, parce que nga mpe nayebi ke elobi mpe donc mpe nakozala na posani place moko boye epa oya intervenir, voilà. Donc tocomprendre alobi mpe ntango olongwa Cultura Pays Vie, oza na posa na ye, eza bongo? Bongo nde aza na ndenge mabe te. Est ce que ma ngai na ndenge afote quoi, ata toba na ndenge afote, est ce que nakokosa 70 ans nabwaka na kiti animateur ya 70? Ata yo mono ya na sens te wana, ye mo mese Google akóma na âge ni. Donc eza ke tobika, laissons le temps au temps. Pour le moment naza nanu l'homme qui chicote na chicote mokili na Cultura Pays ya mese Google. Donc on est là. Ok, nalingi osala biso mwa acapella moko mpo esepelisa famille Duduma Kinusu depuis quelque part. Napesi mpe susu mbote na Junior Duduma, babi Dicap, Dicap kotoza mwa bambote, bambote vraiment ebele ebele ebele. Sala mwa acapella moko mpo esepelisa bato nyonso bozala na biso na poto, parce que site oyo www.info16.com etalamaka na poto, etalama vraiment na poto. Mpe tosengama bolimbisi na basite nyonso ya lufu mpo ezotalama lisusu te. Bolimbisa biso, parce que le Donald Trump basite déjà a récupéré déjà bateau de commandement ndenge ezalaka toujours. Yayebi na dansa bakuti ye iyolele singe kota na tonga tokomi na dansa bakuti ye ye ya bina dansa bakuti ye o tokobina singe kota na tonga ye ale soko sakani fimbu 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 chicote léopard ebeti bango fi akuna masizole tato yayawa ale mosali maliaka na fulwe kachi bango na tata na bango bapakati mbangwe olala mama yi kudugu. Donc deux fois te Yesu osentir. Merci, merci, merci. J'espère extrait wana vraiment esepelisi bato nyonso bozo bazolanda biso na poto. Nayebi ke poto na mama oyo eza kobukana, parce que Eclipse Mososo aza na biso awa. Merci na Tadet asangaki mosusu depuis quelque part. Merci na Epsi Image, babi Epsi Image, vraiment yo na image kitoko kitoko. Eclipse, tokomi mwana suka mo bambote ndenge ezalaka toujours. Ouais, nayebi ke bato na ngai baza baolanda ngai. Nanga souligner point moko boye: Debout Africain so bima nango déjà d'ici là, siko tozosala bwa mabe album oyo toza totie banzembo na kati. Boyoka mpe nzembo nango mososo Melchizedek. Donc nzembo eza ne kuba bao ba Bible, bocomprendre, botala Melchizedek soki ngoloba nini. Boyoka nzembo na nga yana, profite napesa bambote pa Chiko Lubanda, deux fois maître motema Simplice Ndomeli, papa na Tishik Davina na Debora Lubanda. na kati ya Canada. Napesi susu Nathalie Salé na Canada bambote. Napesi susu Enik Josué Kakuji, le grand Katangais na Québec, bambote ya trop. Napesi lisusu nabosani lisusu te ye moko Raïs Chibanda, Raïs Chibanda, Raïs Chibanda motema titi na Kembi na Paris, Junior Mukaso, Papi Bolwa elongwa poso babon heureux mariage na mama na biso TGV Alain Salou, mémoire Nzambe, Junior Mukaso. Namoni lisusu Bruno Lubika na États-Unis, argent propre, toza wana. John Image motema Patricia Tumba na États-Unis, oyebi kaka nde ezalaka bafali Ejibu ba na state wana, bagrâce katemene bino tu na badessin Scobar, boyebi masolo ndenge ezalaka. Napesi so bambote ya trop epai ya Calibre 12 Kevan Star, donc parce que ozali ba big up na yo. Namoni susu ye moko vite fait, vie na ngai David Ngunza na Jojo Mangwisi Elonga Tembe, ye moko Christelle Blacho na Paris, bambote susu ya trop epai ya Strata Coach, bambote susu trop epai ya Sire Bengo na Belgique. Mon numéro de contact, c'est plus 243 9 91 60 77 41, plus 243 9 91 60 77 41. Obengi, bozinga mo yeso baanimateur to développer mpona oyo aza na mposa somba su nzembo mosusu na boya mabe, acontacte ngai, ou bien aza na mposa bima parce que toatia na studio. Voilà. Ok, merci, merci. C'était là l'artiste Eclipse Monsoso. Moko ya basoldat ya Cultura Pays Vie ya Félix Wazekwa Mokwa Bongo. Nabosani te, vite fait kaka, mbote ya trop epai ya Papi Masuta na Belgique, Papi Masuta, oyebi Papi Masuta, et puis Umberto Kitabazo, on est ensemble avec vous, na Junior, Junior, nationalité belge quoi, napesi ba big up Junior Bondo. Ok, boyoki ndenge alobi, dans quelques jours déjà bazo lancer single na bango Debout Africain. Debout Africain eza single kala mingi te baza kolancer yango. Merci na bato nyonso balandaki biso du début jusqu'à la fin. Merci na bafani na biso ya Poto, ya États-Unis, ya France, ya Belgique, ya Canada, parce que biso tokotaka vraiment partout. Merci na bino nde bozalaki ebele ebele, bozalaki kolanda ngai Tade de Liège, papa Congo ya lelo. Merci na bino vraiment. Merci na Sangwa, merci na famille Mboko, merci na famille Musambu, vraiment ndenge ezalaka toujours. Merci na Petronel Ekila Lifumba, autrement appelé Petrus, bambote noko. Tozali bandeko balandi. Quant à moi, Tade de Liège, on se retrouve au prochain numéro. Merci. C'est